longola kisabisengo biso balaki na mona ebandeli papa te okoti ezo nyanzila nde ezindi biso na tikitiki ya likambo na biso tolakisa sengo tolakisaki na ebandeli ezalaki bokoti ya bamone mosoni ya nzila président collaborateur de la révolution africaine nde na botosi nyo tosenga bango soki bakongoma pepa tozulisika lobandi na mobu kotoko na kama mwambe na tuku mwambe na libwa na mboka ngamba zewana ipota maka mfumuki mbangu Takibangu ikuluzeto mukanda jeto takindende Takibangu ita ena ya kwila Takibangu ikuluzeto mukanda jeto takindende Takibangu ita ena ya kwila Takibangu ita ena ya kwila Ina tunavutia mbeza zoe Obemo katika tamana mabanga mbeno Takibangu ita ena ya kwila Takibangu ita ena ya kwila Ina tunavutia mbeza zoe Obemo katika tamana mabanga mbeno Takibangu ita ena ya kwila Dombelu kifipa ya tiluzeno Dombelu kifipa umapanga meno Kuna kutukwenda mabasi zena kuna kutukwenda mapaka zena ko Dombelu kifipa ya tiluzeno Dombelu kifipa umapanga meno Kuna kutukwenda mabasi zena kuna kutukwenda mapaka zena ko Takibangu ita ena ya kwila Ina tunavutila mbeza zoe Obemo katika tamana mabanga mbeno Takibangu ita ena ya kwila Takibangu ita ena ya kwila Ina tunavutila mbeza zoe Obemo katika tamana mabanga mbeno Takibangu ita ena ya kwila Mono Takibangu ita ena ya kwila Bana bane lizala na kweno Sila yukuta Bena sila kendela Nilu mujaga sono mundayai Mono Takibangu ita ena ya kwila Bana bane lizala na kweno Sila yukuta Bena sila kendela Nilu mujaga sono mundayai Takibangu ita ena ya kwila Ina tunavutila mbeza zoe Obemo katika tamana mabanga mbeno
Maya
isira kibiso ndila mkimango na niso kandola na ndili ya nina pingakalunga na nzengo ilali.
Nebongo na malakwa fujimangu ete amanda fanda ete lonja koya kasi mungo za taxi. So to money ne so indra to money nani? So to money ne so indra to money nani? So to money ne so indra to money nani? Mambo ko pedi yeki makati bona hapo. Baila biso matea mungu alokuta kasi biso debi na mpundi mbangu ete ya mabotana azalaka mupepe balo monte mbangu fula mwana lele soti na ngama monyele aliki na ngambo ya weste mwana lato ate wani zalaki leodima masambu lelo mwalibwa mupepe wana ekomi vumuki na kolikete na musoni biso banso tozalaka te kasi lelo mokoki ya misala 1921 aye na tina ete apesa biso vraie histoire pamba te toyoki tole lelo toyoka lisolo ya solo tata Nengwa yo mpe mobiangani na biso ya mokolo malelo nayoka sango wana te motima ayelaka ndenge nini mokobi ya misala 1921 azali akomela kisa atangisa biso mai mazalaki mai mazalite mai makoza nde bongo ndibongisa milengela buku na yo ekomeli na yo tata Nengwa simambasi na yo pamba te baneti maseleka nango me oyo ya lelo ekokani na oyo wana ya lelo eza milolo eleka nango mpo ya lelo eza lelo nde bongo mpona kolengela ete ena banso tokozwa lolenge ya banso tosambela mboka tulendo Isande zi ke lo matombo banso la bokebi ndi na boto si banso tosika isika pa na soni. Munakituka banzala mpanda ikitelekina mbubamona Munakituka banzala mpanda ikitelekina mbubamona Munakituka banzala mpanda ikitelekina mbubamona Matondo mingi na batata banengwa bilenge pe bana baso baye toyanoli lisusu na mbela na biso ya mokolo mwa lelo ikenge mamotoba sanza ya sambo mibu mokama na tuku mibale na mwange Pebongo Walibwa sanza ya misato mibukoto ibale na zomi na sambo wapi ezali bongo kopundola biso eleki bongo mibu mokama na tuku mibale na mwambe muta wana mokili ya molimo kolandela pasi mikakatano pe boumbu oyo eyelaka biso
nde bakaniselaka biso na botindelaka biso Mfumukimbangu mozikoli ya mayema bombama mpe molongoli wa bayindo kati na bowumbu nde bongo yambo ya maso totombeli baso boyei bola matando mingi batata banengwa bilenge mpe bana mokolo mwa lelo mwa bokundoli mbotama ya Mfumukimbangu oyo biso baetosi tososoli nani wana Mfumukimbangu totondisami na esengo ya bokundoli boyei bwaye nde bongo boyei bwa Mfumukimbangu esosolisa biso ete kati na biso nano baye tosi toyambi tosi toyebi ete Mfumukimbangu azali oyo ayaki kosikola biso na bongo bisengo bya biso bisosolisa biso ete tokozala kaka na ntina makasi soki bosomi bozali soki bosomi boza te ntina na yo eza te soki bosomi ezali nde oza na ntina soki bosomi eza te ntina na yo mpe eza te nde masolo baye tokosolola mpona mokolo mwa lelo oyo mpona nini biso bayindo tosengeli kolanda Mfumukimbangu tosengeli kondimela Mfumukimbangu tosengeli kokoma bakimbangu ba Mfumukimbangu na bonengwa tope bongo na botata na bokulutu tope na bolenge tope na bongasi bandongo ke bomoi ya biso bayindo lelo kolandela lobi oyo eleki kasi na motema kasi esengo mpo ayaki po soki aya te mbele mawa mingi boyebi masolo ya biso bayindo mpona bomoi na biso lelo biso bayindo ntina nini tokokumisa mpe tokosepela na Mfumukimbangu pamba te kolandela bomoi na biso ntango ya kalakala mindele ntango bayaki nanu te toyebaki mpe tososolaki kotata mokili ezalaki nini nakolikia ete bayebi soso ya mobali bayebi ete soso ya mobali akobelelaka mpona koloba ete ntongo elingi kotala tokolikia eza bongo soki biso tokondima tata mokili azali na kati na mokili ezali po ete misala na ye nde emonanaki yango wana bazalaki liboso bayaki na katikati soki baza kotala mokili bazomona yango balobi eza na eloko te ezangi na nkolo na yango to mpe eza na eloko te ezangi kosalema ya solo mpenza mokili ekelamaki nde bongo kondima ete mokili ekelamaki bayeba balandaki na kokelama ya mokili yango nde bango mpe bazalaki bongo bakebi nakolikia ete ata kutu nyama amekaka mwa moke kokela ata kutu nyama amekaka mwa moke ata mpe ndeke amekaka mwa moke oza na soso nao na ndako obongiseli esika botela liki te kasi soki alingi kobota liki nakolikia yo moko monaka soso no na ndako abandi kolukaluka ameka abongisa esika abotela ya ye liki
soki tokende na zamba tokokuta bazala ya ndeke. Soki oza na balapin okomona balapin bakotimola mabulu bakomi kozwanya bilamba kokata bilamba aza kokende kobongisa esika kobombela kobotela ya ye bana akomi kata kutu mbala mosusu na bakwale ya libumbu na ye po abongisa esika akobotela ya ye bana. Wana nyama lapin bongo mutu ya momonela ya ayebaki te deja te soki alingi abota esengeli abongisa esika ye akokende kobotela ayebaka komifongolela ta nzela te bandeko mpenza nyama kutu ayebi kofongola nzela na zamba. Moto mwindo ya momondela ya azalaka na botata mokeli na kati na ye yango wana na nkota na ye na koloba ya moto mwindo azali na baebengeli aza na bavocabulaire na ye nzo nda eza na anglais na français na portugais te seke batongaki bandako ya momondela ya nzungu na minoko ya mindele kopo meli sani lutu nyonso wana minoko ya mindele elingi koloba bayebaki kosala bakambemaki bazalaki na bokonzi bazalaki na nyonso kasi ntango mindele baye bakutani na biso basololi na biso bamoni bomengo oyo tozalaki nango bamoni oyo tozalaki nango nde bongo basalaki mayele na motindo nyonso lokola mpe ebalanaki na eleko ya nyongo nde bongo bayaki kokosa nkumu oyo ekosala ete tokota biso bayindo na bowumbu. Biso bayindo ntango tokoti na bowumbu totikali lisusu ntina te epai ya mindele tozalaki bisalelo. Esclave nzoto ne eza na valeur te po esclave bakoki kosimba biso sadi te na ya yo moko mpe bakoki kolesa yango boye te na esclave azalaka na ntina te. Na bandi ebele bakotaka prison basimbisaka bango bawesi bongo soki oke na prison ebele okosokola mpena basali te boye na maboko yango ezolakisa ke lokolo oza prisonnier nzoto no eza na valeur te yo oza na ntina te bakosala na yo oyo motema elingi. Ndenge wana mindele bakomisaki biso biloko na bango toza kosalela bango oyo mitema na bango elingaka yango batekaka biso toke na Amerike. Ntango toke na Amerike tozalaki kaka biloko mpona bamindele ya koservir bango. Soki moto abokolaka mpunda to aza na mpunda na ye soki azolesa mpunda eza mpona intere ya mpunda to ya ye kolo mpunda donc elingi koloba ete besclave soki ata batongeli yo ndako ata soki bapesi yo miso ata soki basali nyonso oyo ata soki balesi yo eza kaka na intere ya banani ya oyo azokonza yo. Bomoni bandeko na ngai ezali pasi soki otali bandako ya Kao na Tra Kao Drago otali bandako ya Kauka otali bandako ya Kauka kasi totango wana bandako nyonso esika bayindo bazalaki ya bakan ya bayindo nayebi te bandako wana
soki eza mpenza elongo bani mpenza malamu mpona bato nakobanza okomona kaka eza bandako moko balobi kotika tosalela bango kaka boye mpo babombamaka me soki ozwi ndako ya kauka lelo ezala ndako ya matonge nakobanza ezala ndako ya yolo lelo soki oza na misolo na yo okotonga ndako ya bongo te boye te ebele basombi bandako na bandalungwa matete lemba bamodifie yango tokoliki eza bongo pamba te oyo mondele atongaki elongo banafiti biso bayindo bisalelo ya pamba biloko ya pamba epai ya mindele nde bongo na kati ya kolela na biso to tokomi na pasi toza kolela tobungisi botata mokeli tokomi biloko biso bayindo tokosuka ndenge nini pasi ya boye bakoteka biso bakangi biso basinga na makolo na maboko ngando kutu malamu moi ndenge ezongala boye bakotia yo pilipili na miso mpe bakotalisa yo moi na baetape moko ya kosakana te ya minioko botala filme ya Kunta Kinte matondo bomona lolenge kani bazalaki kotia biso mabende ya moto bomoi wana ya biso bayindo tokotaki yango po ete biso bayindo mpe tonyokolaka mindele nsima nango esengelaki tofuta nyongo tokoti na pasi yango wana nakomilela tata mokeli tokosuka lolenge kani pasi oyo ekosila mokolo buleta me tozolela tozosala fimbo kobetama konyokwama eske pasi oyo ya bayindo ekosila to ekosila te mondele alobi yo moyindo ozali mwana ya Esau ozali destine kaka lokolo sotekaki bokonzi epai ya ndeko no Jacob oza destine kaka ya koservir Jacob te yo moyindo lokolo ozali mwana ya kambo omonaka bolumbu ya tata balakelaka yo mabe yo moyindo lokolo oza moyindo langi ya satan okotikala kaka bongo okozala kaka motu ya kozala na mokila lokola makaku okonyokoma kaka bongo okozala kaka libela na libela kaka moyindo kaka pasi soki kutu oza mayele yina noki moyindo yango lula noki mondele mbala mosusu okoki kobika nde bongo sikoyo bayindo bayiniki boyindo na bango baluli kimundele babandi kosala makasi aloba nkota ya mondele wana fimbo edimene mpo na yo soki oza kosala makasi olobaka lopoto wana soki ozalaki kozwa 100 okozwa ata 80 to 70 soki ozalaki kolia après 3 jours yo okolia tanto après 2 jours to après 1 jour donc oyo nyonso akolinga kokokisa lolenge ya kimondele mondele akosala sangla ya kosala lokola abomisa mwa moke bomoi na ye ndenge bomoni bandako oyo batongi nyonso ya bakamp eza bato oyo nyonso basepelisaki mindele nde batongeli mwa bango biloko oyo bakei kovanda balongo te nde bongo na kati ya kolela na biso po ete pasi oyo eleki tata mokeli alingaki te ete atako tokoti na bowumbu tobungisa trace ya bosomi na biso ya mokili na biso oyo mondele ayaki bongo kozwa oyo mokili na biso mondele ayaki kozipa pamba te bosengeli koyeba boye ete kobanda 1491 mondele akotaki na processus ya kokunda boyindo mpe kovandisa mokili oyo ya ye yango wana nzinga nkuu ntango andimi bateme
andimi Kimondele. Na bongo na kati na mboka bakoki kosalela lisusu boyindo te. Esengeli basalela kaka Kimondele na Kimondele na Kimondele. Nde bongo esengaki crucifix et remplacé esika oyo bisalelo ya bokoko ezalelaki. Kombo oyo yobelelaka longola yango tia bakombo oyo ya bango. Lolenge oyo ozalelaka tika yango koma na oyo ya bango. Nde wana Mondele avandisaki bokonzi na ye likolo na biso mpona kokonza biso. Balongo ke esika bakendeki kodécouvrir l'Amérique, bakaboli mabele na bango kuna, bamemi biso kuna bawumbu to servir bango. Botata mokeli na biso oyo bilembo na biso tobotamaki na yango ekomi na service ya loposo pembe te. Ntango baye ya poto bolimbisi baye ya Amerike bamoni te bakomi lisusu na misolo ebele koleka bakati relation na baye ya poto. Nde bongo baye ya poto bamilengelaki lisusu eteni na bango po ete bakoka lisusu kokabola mabele na biso. Na kati ya koluka kokabola mabele na biso na motindo bango balingelaki, nde bongo esalemaki ete baroyaume échanger baforme na yango, basala baentité coloniale. Ntango babengi colonie, tokomi na colonisation, elingi koloba bakolo bauti na mikili ya poto baye kozwa mabele awa mpe bazwi na bato. Mboka na mboka ndenge ezwaki mabele akokotisa bakolo na ye boyo bakoya awa na Congo bakozala majorité bakolo nanu liboso ya babelge. Na Angola bakolo ya baportugais. Mais par alliance eza koempêche te ke bakolo portugais mpe bakoki kokota awa. Mais du moins bacommerçant, mais majorité ya bakolo bato na bato bauti na mboka na bango. Donc lokola bokoloba monsieur Moerbek, monsieur Gilles Valanquer bazali bakolo belge. Et ceux qui botali misala baye kosala awa balongo ke balobi bakoko na biso lere bakende na Amérique bakende kolona nini coton mpe kana sucre. Bongo te bongo monsieur Moerbek azali kolonisa nini na kwilungo koko. Siko soki besclave bakendeki na Amérique bake kolona koko, bongo batikalaki bazolona bakoko ya monsieur Moerbek tokobenga bango banani. Vous êtes toujours besclave. Eloko muke bongwani te. Kuna baloni koko apre baloni koko. Mais kuna mindele bazalaki kosala ete soki oyebi kosala eloko osali yango mpona maître na yo. Bon awa nde soki oyebi kosala bazwi yo bakeno na mikili ya poto. Balongo ke nde bongo po ete tobungisa bokoko na biso te, tobungisa botata mokeli na biso te. Tata mokeli alingaki ete nzela ekoka kozala kowuta mokili oyo bango babungisaki te na eleko oyo tokokoma kozongela mokili na biso. Yango wana esalemaki ete liboso ye moko nzinga nkuu aluki kozonga na bokoko, babomi ye mwana na ye mpanzwa nzinga ye akosala makasi mpo abundisa Kimondele, ye mpe lisusu bakoboma ye. Ne Kasola akotelema lisusu mpona kobundisa lisusu Kimondele. Nde bongo étape par étape chaque période bazalaki kotelemisa moko ya bamoko
ete ala musaka tango nyonso makanisi bayebaka ete bayino atako bakenda kiloposo pembe mokolo moko esengeli bazonga na boyindo na bango po ete lobiko na bango ekozala kaka na boyindo nde lolenge wana nsima ya nekasola toye kozwa baya vitankanga ya vitankanga ekotelema nde bongo nsima na yango tokoya kozwa mpe ya kipavita na eleko na ye nde sika akopesela bilaka wana tokomi na ba 1700 akopesa elaka pamba te soki bokotanga mibu soki tokotanga mibu tokomona ete kobanda 1485 ti 1885 tokozala na bamona boni 1485 ti 1885 400 ans 4 générations eza na kati et jusque ntango tokokisi 4 générations wana ya 400 ans nde bomoni esika sikoyo libongisi ya koya ya mobikisi na biso parce que tozoprépare 30 ans oyo etikali po ete abanda mosala bozolanda 400 ans après ntango tosilisi 400 ans parce que bango ezalaki banyokomela epai na biso bileko boni minei 400 ans donc 4 générations na bango ekoya konyokoma na Egypte biso mpe ntango 4 générations na biso ekokoka esengeli oyo ya biso mpe asala nini aya donc il faut kotama juste après kokokisa 4 générations bapremier missionnaire baye awa na 1485 wana koya bapremier missionnaire donc 1885 conférence de Berlin Salemi le 26 février va proclamer État indépendant du Congo en 1885. Alors, Congo est comme qui il y a Léopold II. Il y a Kimpavita, na eteni oyo ye azalelaki, bango na ye avitankanga. Baye bazalaki na bango elongo. Esika bango basalelaki mosala, bazangaki koapuye œuvre oyo bango bayelaki, nde wana balobaki ete likambo oyo ekolongwa na eteni oyo ekokende na ngomba ya kibangu penza na kati ya Ntimanzi. Tala lolenge ye kosala sikoyo ete na ntango bakokabola mabele na conférence de Berlin eteni ya Ntimanzi ekoya kose retrouve na ngambo oyo Léopold II azwaki oyo ekomaki Congo belge. Soki ezaleli ya bandeko kuna ezalaki batosa mbelefu mutu bango alingi ekoya kobotamela ngambo oyo te alingaka botamela ngambo kuna balongoke kasi kolela lolenge ya eteni oyo kuna nde eyaki kosala ete bilaka elongwe esote eye ngambo na kati ya mabongisi ya libota likoponama na ntango colonisation sikoyo ye esclavagisme change forme mindele bayaki awa mpona kosalisa misala na bango ya bilanga mpe bongo kobokola bangombe na ntango yango société missionnaire britannique bango bakei kosinstale na Gombe-Lutete oyo ezalaki à peu près 12 km ya Nkamba bakatolike bango na Gombe-Matadi na bongo mindele bazalaki kobokola bangombe neteni wana basalaki mosala ya kozwa basali na bamboka ya nzinga bazwi na Manyanga bazwi na eteni
ya bandibu bazwi na eteni ya lelo totie nango bongo, bazwi na Cataracte, bazwi na Lukaya, bazwi na Baflev, basangisi babengi te baza kozwa batravailleur wana bakende na bango mpo bakende kobokolelaka bango bangombe. Lokola eteni yango ezalaki eteni ya babokoli ngombe, nde bakomi kobenga bao bazalaka na eteni wana to boyo bazobimela na eteni wana besingombe. Besingombe eza ekolo te, besingombe elingi koloba kaka bato ya bangombe. Donc ekolo ya besingombe ezali mélange ya baebanso bautaki ngambo na ngambo, nde bongo bakendeki na eteni oyo wana balongo ke bake misala ya makasi, misala ya pasi, misala ya minyoko, parce que kuna ezalaki autorité kaka ya loposo pembe. Nde na kati ya baye bakendeki nde bongo tata Kuyela oyo awutaki na eteni lelo ya Lukaya, nde bango mpe bakendeki na eteni yango kobokola bangombe. Me na bilembo ya tata Kuyela toyeba malamu ete tata Kuyela azalaki nganga buka. Tata Kuyela azalaki nganga buka oyo ate kobala malwe ndengwa lwezi abimeli neteni ya Timansi, précisement komuta Manyanga. Ndengwa lwezi azalaki na kati ya baye batuntu kaka. Donc ndengwa bota kumukimbangu bango nani tata Kuyela epai ya banengwa lwezi bazalaki na bankita, epai ya tata Kuyela azalaki nganga buka ya kosakana te ya makasi penza balongo ke nde na kati na bango baye totangaki siku libota liponami mpona nini? Libota wana ekoponama ekozala na lolenge oyo wana pamba te mwana oyo akoya kobotama na kati na bango lokola kozala mwana bilaka, esengeli azwa makila oyo wana tata wana na kinganga buka na ye. Lisu ne ya molimo emonaka te emonaka te emonaka paske aza nganga buka. omoni enganga buka na réputation oyo tata Kuyela azalaki na yango. En tout cas, soko oza motema mabe, osalaka bato mabe, oza na babimpanganza na yo, koleka te pa tata Kuyela mpe koleka te balongo ke oyo wana nde ebongisama te. Bon, lokola tata Kuyela abalaki ndengwa lwezi kuna na eteni ya Nkamba bavandaki. Mboka Nkamba mpe ezalaki na kombo oyo wana te, mezi kaka kombo ya Nkamba po ete banzete ya Nkamba ezalaki na eteni wana. Alors bato bazalaki kuna kosala mosala ya ngombe, batongi bandako na bango bavandaki lokola ndenge bato bazalaka na kati ya pasi mpe mikakatano. Nzoka nde ntango bato baza komilela biso pasi ekosila ndenge nini, biso pasi oyo tata Nzambe oyebi biso te oyebi biso te. Lokola balakisaki bango lelo biko ekozala na mwana Maria, bakomaki kolela epai ya mwana Maria asunga bango, asalisa bango, apesa bango oyo bakoki kobika na yango balongo ke. Nzoka mwana Maria azoyanola epai ya bayindo ete natindamaka kaka mobele mpo na mamembe bunga ya botia ebika epai na ngai, batia ebika epai na ye te. Lokola bazotia ebika epai na ye yango bazobeta mafimbu ntongo midi